Nzambe. Vamos recomendar esta obra na mão de Deus. Fais-nous confiance, vous ne serez plus déçus. Na kosepela motu nyonso to oyo akozala koya na esika oyo azala seja bem-vindo. Sepeli makasi na initiative oyo. Tem tudo aqui. Preço acessível, produto de boa qualidade. Nasepeli vraiment mingi komona mosala oyo esalami, tozongisi na lokumu epa Nzambe. Oyo ekangi Benfica, masolo ya Patriota, baoyo bakoboya yango baa bato mpe ya kosambwa. Mais lelo pena naleki po eloko ezo salema esika oyo eza vraiment très kitoko. Bisous. VIP donc ba oyo baza na posa komona. Tango Sœur na biso Nathalie azui likanisi ya koloba que non, avant nabanda mosala na ngai, tika nabenga basali na Nzambe. Lokola atie elikya epai na Nzambe, meme mayele, sagesse mpo na koyeba ko gerer makambo oyo nyonso tout, ce n'est que epai na Nzambe. Gosto da minha patroa, ela é humilde, é muito fixe, muito. Oyo mpe aza na mposa ko apprendre, baya, eza centre ya formation. Oyo obongisaki yango, Nzambe asali lelo, eyaki rêve, lelo ekomi réalité. Initiative oyo ekosunga mpe baoyo bazangaki misala bakoya kosala. De agradecer a todo o povo e todos os clientes que nós esperamos. Mosika petre yango tia awa, donc eloko ememi ngai eza mosala, donc awa vraiment na Minati na Natalia. Epai na ngai ezali esengo monene mpo na kobenga ngai mpo na koya kosala prière to koloba liloba moko mpo na ouverture ya maison ya Nathalie. Tika ete Yawe na bibele apambola biso. Émission, ma, Ousma, ingénieur, bravo. Bati aye, et mon voisin malali, et mon voisin Tadioumi. Angola Última Hora, seja bem-vindo, Angola Última Hora. Estamos sempre trazer algo para vocês, Angola Última Hora. Boa tarde, boa noite para vocês. Então estamos de volta, Angola Última Hora. A Tânia está de volta. Tânia Pedro Rei está de volta. Está de volta para trazer vocês informações, notícias que nós estamos a ver. Aqui eu estou na Patriota, Benfica Patriota. Aqui estamos na inauguração. Estamos aqui no Salão Minat Biot. Assim vemos aqui, mas também um centro de formações, que é aquele está centro de make-up, de pedicure, manicure. Você quer fazer isso, vem aqui neste local, aqui no Patriota. Estamos aqui para você. Tudo aqui vai se encontrar. Aqui é um centro de formação. Quer tratar do cabelo, quer peruca, é só chegar até aqui, você vai encontrar. Quer material de make-up, é só chegar aqui, você vai encontrar. Tudo que você precisa aqui tem. Informação de make-up aqui tem. Vem acompanhar e vem analisar para você ter. Tem tudo do teu gosto, tem tudo. Então convido a todo o pessoal que assiste Angola Última Hora. Todo pessoal que acompanha Angola a Última Hora, vem logo, vem, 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 vos convido, vocês todos vêm aqui no salão da Natália. Vem aqui, ela está aberta. Hoje estamos aqui a inaugurar isto. Então vem, participa, ok? Vem conhecer, vais gostar. Fique sempre ligado, Angola a Última Hora. Beijo, beijo a todo o pessoal que me conhece. Beijo a Ruth, Labelle Ruth. Beijo para ti, querida. Por ter também confiança por Angola a Última Hora. Muito beijo para ti. Vamos continuar sempre. Eugênio Bravo, por trás da câmera. Sempre boas imagens aqui conosco. Vamos logo acompanhar como é que está a ser a inauguração aí dentro. E mais, nos dá imagem como é que está a ser a inauguração aí dentro. Muito obrigado. Hello. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Eles vieram falar comigo. Tem um problema. Temos que ir lá, encaracolado para eles. Não. Omoni kaka na nani pa batimisi boni bamisa pondu apa basombi pondu na bernaki namoni ye mpe aoleka nga nafandaki ayebinga. Com base de gel ou gelinho. Não, não. Vem, vem. Não, vem. Tá fugindo. Bana otala bacharge batterie, babujai na bango batterie yango ekoti. Procurar a professora Richard. Nzela ye kosala. Aza na miliki te. Miliki. É um pouquinho desse. Vem pra com aleluia, vem. Tem que passar. Dá pra chamar o povo. Ele já. Você não sai daí, não sai daí. Helena. Ah, ele. Bokota, bienvenue, bem-vindo! Bem-vindo, Minati! Prosperidade! Copo, por favor. Copo, por favor! Vamos entrar na sala, entra, vai pra Bokota, bokota! Faut pas créer une enfant, c'est là bien les bato basepelaka Bokoto, bokoto! Bem-vindo a Minati! Vamos brindar primeiro. Vamos brindar. A dona Natália, nossa filha bonita. Espera, por favor. A Natália, Vamos. a nossa mãe Ruth, essa é a mamãe Ruth. Dona Natália. Não se preocupe. Vamos só brindar, por favor. A dona Natália, Dona Natália, dona Natália, vamos brindar, por favor. a dona Natália. Papá. Onde papá? Meu pai. Ele não comprou, mas quando faz break. Tá bonito. Vamos brindar então. Obrigado, 50. Boa tarde a todos. Bien aime eza esengo. Alleluia. Nayebi ke ntango babengi biso tosangani kati na esika oyo Nzambe moto a permettre. Amen. Soki totangi na Bible na Psaume 37 verset 5 kuna Bible elobi na biso nini? Recommande ton sort à l'Eternel et mets en lui ta, la confiance et il agira. Alléluia. Donc tango sœur na biso Nathalie azwi likanisi ya koloba ke non, avant nabanda mosala na ngai, tika nabenga basali na Nzambe mpo ete baloba liloba moko kati no esika ezali moto oyo oyo atie eliki epai na Nzambe. Foi aquela pessoa que confiou em Deus. Amen. Alors ba nyonso batiaki eliki epai na Nzambe jamais bazalaki confondu. Todos aqueles que confiaram em Deus nunca foram confundidos. Ba nyonso batalelaki Nzambe jamais bazalaki confondu bien aimé. Nunca foram confundidos. Bazwaki deception te bien aimé. Eles nunca foram decepcionados. Amen. Raison pour laquelle na moment oyo bien aimé. Razão pela qual neste momento. Tozali kotika maison mpe mosala oyo ouverture na yango na maboko na Nzambe. Vamos recomendar esta obra na mão de Deus. Parce que Bible elobi na biso boye. Porque a Bíblia nos diz. Ce n'est qu'avec Dieu que nous ferons des exploits. Somente com Deus é que faremos. Proeza. Amen. Elongo na Yahweh Nzambe nde tokosala makambo ya kokamwa. É com Deus é que faremos muitas coisas. Yango wana bien aime, tozala concentre bien aime. Fiquemos concentrados. Tozali ko tobelela Yahweh Nzambe na bomoi. Queremos clamar Deus vivo. Oyo apesi biso esika oyo oyo. Que nos deu este lugar. Liso na Nzambe ezala permanent kati na esika. Que ele fica permanente neste lugar. Loboko na Yahweh Nzambe ezala kati na yo esika. Que a sua mão esteja cá neste lugar. Père dans le nom de Seigneur Jesus. Topamboli kombo na yo na après midi ya lelo Nzambe na nguya. Mokonzi na kokamwa lokola yo azali te Seigneur Jesus. Baye nionso batalelaki yo Nzambe, baye nionso batiaki elikya epai na yo Mosantu na lola Nzambe, bamonaki loboko no na nguya Seigneur. Bamonaki bikamwa na yo Seigneur Jesus Christ. Père, tango Nathalie azwi likanisi ya kobongisa esika oyo Nzambe na nguya, pe yambo abanda misala na ye Seigneur, Akanisaki koluka presence na yo Nzambe na nguya. Yahweh, nga nayebi ke tango otindaka baumbo na yo Seigneur, ezalaka yo moko liboso ya baumbo na yo Nzambe na nguya. Yahweh, nga nazali simple instrument pamba Nzambe ozali ko utiliser na moment oyo Seigneur afin que gloire na yo ekoka ko eclater kati na yo esika Seigneur Jesus Christ. Bible elobi ete Seigneur moyo nionso atie eliki epai na yo Nzambe akomona nkembo na yo. Yango nazali kotika ouverture ya maison na se na loboko no na nguya. Nionso oyo ebongisamaki Nzambe, oyo elobamaki Nzambe na nguya, avant que Nathalie azwa esika oyo Seigneur Jesus. Declaration nionso esalamaki Nzambe, avant que Nathalie azwa esika oyo, soki ezalaki declaration na sens ya negative, nazongisi yango positif au nom de Jesus Christ. Yahweh na bikamwa. Kaka ndenge tozali kofungola esika oyo na Nkombo na Yo, Yesu Masiya, nazali komona lolenge nini bato bazali koleka na mituka, bazali kotala Nzambe na bikamwa. Soki molili ezalaki kati na esika oyo, Nzambe, tofungola esika oyo na Nkombo na Yo, Yesu Masiya. Molili nyonso ezalaki kati na esika oyo, Nzambe Tata, tobongoli yango lumière, et cela dans le nom de Jesus-Christ. Yawe na nguya nyonso, nazali kotika basali nyonso, ba collaborateurs nyonso, Oyo bako travailler kati no esika oyo na se na loboko no na nguya. Pambola maboko oyo Nzambe Tata, pesa bango mayele. Na tangi na mokanda na Exode Seigneur, ozali kotalisa Moïse olobi ete ngai nde napesaka bato mayele. Oui Nzambe na Israël, tozali ko se confier be epai na yo Seigneur Jesus Christ. Yahweh, loboko no na nguya ezala permanent kati no esika. Liso na yo Yesu Masiya emona esika oyo butu mpe moi Nzambe na bikamwa. Yawe oyo ekufaki kati na esika oyo Nzambe nazali kopesa yango bomoi na kombo na yo Yesu Masiya. Oyo elalaki kati na esika oyo Nzambe na nguya nazali kopesa yango vie elamuka et cela dans le nom de Jesus. Yawe na nguya tika ete ekulusu na yo Nzambe Tata naloni yango kati na esika Nzambe. Signe ya victoire ya maison oyo Nzambe na bikamwa. Bato bakoluka bipai na bipai, bakoluka bayeba adresse ya esika oyo mpo te Yesu esengeli nkombo na ye se glorifier kati na esika. Napamboli Nathalie na ba collègues, ba collègues ne nyonso, ba collaborateurs nyonso na après-midi ya lelo na nkombo na yo Yesu Masiya. Tika ete Nzambe nkombo na ye ezala glorifier kati na esika. Na nkombo na Yesu, banso lokola moto moko, tolobi merci Seigneur Jesus-Christ. Tika ete Yawe na bibele apambola biso. Assim começamos de novo, já tivemos a participação da abertura do salão. Então vamos ouvir o que ela tem a dizer acerca deste lugar. Mana Natalia, o que é que tens a dizer? Uhum. Yeah, premièrement, je remercie mon Dieu qui m'a donné la force de réaliser ce projet. Et deuxièmement, je remercie mon papa, là où il est, repose en paix. Grâce à lui aussi, je suis ce que je suis aujourd'hui. Je remercie aussi ma maman qui est toujours à côté de moi, mon mari. Je remercie aussi ma belle-sœur, Britt, qui m'a beaucoup aidé à réaliser ce projet. Je remercie tout le monde qui est ici aussi. Fais-nous confiance. Vous ne serez plus déçus. Amém. Ok, muito obrigada. Dizer o que é que ele sente sendo participando nesta inauguração da sua filha. Pai, como é que você se sente? Oui, euh, kombo na nga papa Nelson, na mosali na Nzambe par la grâce du Seigneur. Epa na ngai ezali esengo monene mpo na kobenga ngai mpo na koya kosala prière to koloba liloba moko mpo na ouverture ya maison ya Nathalie. Naza kokumisa Nzambe pourquoi? Parce que eza na bato mosusu basala ba ouverture ya ba maison na bango ya ba faire na bango ba confier na basali na Nzambe te. Parce que ntango moto azali ko se confier epai na mosali na Nzambe, donc azali kotia elikya epai na Nzambe. Or eloko nyonso oyo ebandaka malamu ekendaka mpe malamu, esukaka malamu. Bisika ebandeli ebandi malamu, ekendaka mpe malamu. Tobengi yango ezobanda malamu pourquoi? Parce que Nathalie na salon na ye associe Nzambe. Ozo comprendre? Donc lokola aza ko associer Nzambe, atie confiance epai na Nzambe. Or ba nyonso batiaki confiance epai na Nzambe, jamais ba echoua. Jamais. Donc bitumba ekoki kozala nango que ce soit moment difficile, mais lokola espoir eza epai na Nzambe, Nzambe akolongisa toujours. Nzambe atikaka jamais kombo na ye ezala eyokisama soni. Ok, papa, qual é o conselho que você deixa na Natália por abrir, por, estamos aqui a comemorar, porque isso é um trabalho, mas é um trabalho que o inimigo fica com mais força, porque isso, vendo isso, eles vão naquela de querer lutar, tá vendo, poder deixar cair. Então, qual é o conselho que você deixa para ela? Conseil eza kaka ke no atya lokola atie elikya epai na Nzambe, même mayele, sagesse mpona koyeba kogérer makambo nyonso tout, ce n'est que epai na Nzambe, parce que bilobi ke avec l'Éternel nous ferons des exploits. Po ayeba kocontrôler même batravailleur oyo nyonso tout, misala oyo nyonso tout, confiance epai na Nzambe nde Nzambe akolongisa na nyonso, même que ce soit bitumba eye na gauche, droite, soki confiance epai na Nzambe, Nzambe akolongisa ye. C'est ça conseil yango wana. Ok, papa, muito obrigada. Estamos de novo, bem dizer, na inauguração da Natália. Então vamos ouvir a parte do comentário do marido. Como é que você se sente estando aqui, inaugurar este espaço tão lindo que a sua mulher hoje abriu? Ya, naza na esengo makasi po nyonso na vie ya moto nyonso alingaka malamu ozala mpo na ye. Ezalaki mpasi mpo na début, mais na grâce ya Nzambe ti tokómi na niveau tokomeli. Na kosepela motu nyonso to oyo akozala koya na esika oyo azala seja bem-vindo. Eza salon na biso nyonso, nyonso akozala ezala malamu mpo na ye. Oyo tobongisaki yango, Nzambe asali lelo eyaki rêve, lelo ekomi réalité. Nasepeli na présence ya motu nyonso kati na esika oyo. Nzambe vraiment apambola motu nyonso toyei na esika oyo. Ok, muito obrigado, muito obrigado. Assim foi o comentário do marido, noivo, pai, filho. Tozango mpena réalité. Angola Última Hora está a continuar. Estou aqui com a minha entrevistada, aqui a mamã Dorca, a mãe que está a dar a mão, a mãe que está a apoiar a sua filha Natália, a mãe que veio também aqui na inauguração da sua filha. Vamos ouvir o que ela tem a dizer sobre esta inauguração, sobre este passo que a filha deu diante dos seus projetos. Sepeli makasi na initiative oyo nyonso ezo dependre na Nzambe ndenge Bible elobi ke l'homme forme le projet mais l'Eternel qui realise. Oyo ezali ba realisation ya Nzambe, ye moko abongisaki yango. Yango lelo tozosepela mokolo ya inauguration, tobandi elongo na ye. Nayebi ke tokoenchemine na ye mpe tokosukisa na ye, mpo na kati na initiative oyo ekosunga mpe baoyo bazangaki misala bakoya kosala. Ezali koapoya mpe na communauté na biso ya leta na biso, mpe ezokosunga baoyo bazangaki, bavandaki na bandako, bakoya kosala. En tout cas, naza na esengo mingi ya koapoya bana na ngai, ya kotelemisa bango mpo basala, mpo vie ya bato ezali ke il faut koluka. E dá para ver mesmo que aqui tem trabalho, porque a mamãe não entrou assim, tá bem gira. Eza mpenza bongo. Awa oyaki mabe, okobima kitoko. Ezali ndenge wana, ezali mosala oyo ezosalama bongo, mosala. Qual conselho que você deixa na tua filha Natália? Conseil nakopesa na ye, akoba kaka na mosala oyo, mpo ezali mosala oyo alingaki. Nga moko nde motu nabandaki yango, natangi yango, nazwi diplôme na yango, na initie ye. Mpe lelo ntango nazomona fruit ya initiative na ngai, nazala na esengo mingi. Lokola ngai natiki, ye aza kocontinue na yango, ezali esengo na ngai, esengo na ngai mpenza. Nazomona ye, Nzambe apesa ye makasi, apesa ye mayele, apesa ye créativité, akoka kocreye biloko mosusu oyo nano asala te, me Nzambe apesi makasi asala yango. Natiki ye na maboko ya Nzambe. Nzambe akontinue na ye, akoba kosala mosala malamu elongo na Yesu. Ok, mamãe, muito obrigado, muito obrigado. Vamos então. Vamos ouvir o que ela se sente por estando aqui com a sua cunhada nesta inauguração. Como é que se sente, Roti? Boa tarde. Estou muito feliz, estou muito feliz. Foi um sonho que se realizou hoje, pela graça de Deus. A dona Natália é minha cunhada e ela contou-me que ela queria abrir salão nesse lado patriota. E aí começamos a trabalhar, pela graça de Deus, encontramos o espaço, um bom espaço. Podem ver, um bom espaço mesmo. Pela graça de Deus encontramos o espaço, pagamos, ajudamos na decoração e hoje vocês estão a ver nos vossos olhos, podem ver. Tá tudo mesmo. Bonito, Ok. tem tudo. Yeah, tem tudo aqui. Preço acessível, produto de boa qualidade, veio de fora, dos Estados Unidos. Yeah. Todos os funcionários são bem formados. Yeah, isso é o mais importante. Ok, muito obrigada, Ruth, muito obrigada. Jane Bravo, a Ruth falou. Em Angola, última hora, neste momento é a Tânia que está no micro. Agora temos mais outra entrevistado, outro entrevistado. Vamos ouvir o que é que tens a dizer, postando aqui na inauguração da Natália. E vou ainda agradecer todo o povo e todos os clientes que nós esperamos. E como estão a ver, estamos no... Qual é essa rua? Estamos no Patriota. E aqui no Patriota, acho que com a ajuda de Deus, aqui vamos trabalhar. Porque a Bíblia disse que com Deus faremos proezas. E Ele vai eliminar os nossos inimigos. Quer dizer, aqui vamos trabalhar. Aqui vamos, não, não é brincadeira. Quer dizer, eu chamo a todos para vir trabalhar, experimentar o nosso trabalho no Minati Beautiful. Minati Beautiful. Aqui quer dizer, você entra feio e sai bonito ou bonita. Quer dizer, eu chamo a todos, toda a Luanda, venham experimentar a mão do nosso mestre, da nossa mestre Natália Fula João. E dá pra ver que não só é um salão, mas também é um centro. Sim, sim, sim. Também esqueci de vos informar que é um centro de formação. Quer dizer, você que estás em casa, tira aquela preguiça, vem aprender, porque um dia também pode te ajudar na vida. É bom. Pode ser também igual a Natália. Sim, sim, sim. Pode ultrapassar até, vem aprender, vai ser mais que o nosso mestre, a nossa mestre Natália. Vou meter em feminino. Ok. Ok, ele convidou. Quero uma última pergunta. Fez uma última pergunta. O que é que tens a dizer sobre a Natália? Bom, o nosso mestre Natália é um bom mestre mesmo. Você vem e experimenta, porque não posso falar ainda muita, não posso dar muita publicidade. Vem, experimenta e vai ver como que ela trabalha. Deus vos abençoe. Ok, muito obrigado. Angola Última Hora, se ouvimos, disseram venham, venham, tem tudo aqui, tem centro de formações aqui, centros de make-up, vai ter aqui, vai sair daqui toda bem formada, completa. Para amanhã você também ser tipo a Natália, talvez também ultrapassar. Vem conosco e continua. Angola Última Hora, Tânia Pedro Rei no volume. Awa susi nana benda eloko. Mama Ruth. Yo problème na silo. Oyebi. Ah, essa pequena aí é 15 mil. Esse é 15, a menor é 10 e a maior é 20 mil. Isso é um kit. A maior de todas é essa. Il est déjà 16, 15 heures. Bien là. Homem sossegado, pausado, que está saindo na Mutamba, mas veio aqui na inauguração da Natália. Vamos ouvir o que ele tem a dizer por estar aqui nesta inauguração, hein? Sair mesmo de lá da Mutamba para aqui. O que você tem a dizer? Ya, boa tarde, boa tarde. Bonjour, mokili mobimba. Oyo Photo Luamba boyebi, malgré nalekaka mingi na ba émission te, mais lelo mpenza naleki mpo eloko ezosalema esika oyo eza vraiment très kitoko. Bisous. Donc photo olobela yango mpo esalama mamba bien etalaka. Espaço, viste espaço diante deste lugar. O que é que tem a dizer para o espaço, a inauguração, quer dizer, a decoração aí dentro? En tout cas, décoration eza bien. Ndenge mama journaliste auti oloba, nauti Mutamba, zala nalongola na chapeau mpo bomona bien o Photo Luamba. Donc nauti Mutamba, na ye awa na Benfica, donc na area oyo ya Patriote. Ya Patriota. Donc na ye na salon na biso ya Minate. Donc salon oyo eza salon moko kitoko, bino mo bomona kaka ndenge image bazolakisa déjà na kati. Donc salon moko eza kitoko. So bomoni nga lelo na telemi nazopesela nazoloba mpo nalobaka te, mais so nazoloba c'est parce que marqué nga salon moko batonto ya bien, ba chéri ya bien, hein, ba boga, ba boss de boss net ya belle Maya, babi l'homme à la seconde. Atuni apesi à la seconde. Donc ayaka awa bino mo bomonaka donc bajo ebele boya eza place ya mosika kobanda, mais eza mosika te. Référence eza kaka moko, bokomi kaka esika bakopesa bino adresse, boza na numéro ya téléphone eza wana. Donc salon eza kitoko, bomona te kitoko ya salon oyo, bomona ah peut-être salon eza mbongo ebele cher te, ya cher te, ya moins cher, ya moins cher. Nga kutu bomona suki ti après awa nazokota nazokatia, bomona nga swegad, nga kota basola pampamba te, bato bayebi. Donc bomona swegad ya salon kitoko kitoko kitoko, boya ebele. Também vimos, além de ser salão, também centro. É centro oui, de eza mpe centre de formation. Donc baoyo nyonso bamoni ke na bandako basala eloko te, surtout bandeko na biso ya basi, bozotelengana, bozokende par-ci par-là, bozokende koluka par-ci par-là vrai mobali ya liboso ya mosala. Donc awa participation na yo, droit d'entrée na yo eza nango mokie. Okofuta mbongo moke, okoti, osali formation, okozwa formation moko professionnelle. Moto azopesa formation ayekoli yango na États-Unis. Ayekoli yango na États-Unis, aye awa juste. E dá para saber também que ela já está 20 anos com este trabalho. Oui, asali déjà 20 ans, donc ye moko ayekoli yango na États-Unis, asali déjà 20 ans na service oyo. Sikoyo awa ye mpo apesa aforme bajeune homme ya bangolanu to bangolana, bayeba mosala mpo bayeba kotraite mpe kopesa bato basoin. Donc mosala eza awa, droit d'entrée eza nango, participation eza moke, baminerval nango mpe ndenge balobaka, basyllabus eza nango mpo prix ya moke. Donc boya ebele, boye koyekola mosala po epesa bino eloko moko ya bien. Na Patriote. Na Patriote. Donc awa naosaleli sœur na nga, hein? Nathalie babi e mutu moko bien, talaka ye, mutu moko bien kitoko, hein? Mutu moko bien kitoko, mobos. Experiência. Abel Maya, hein? Mama na biso, grand prêtre mère, mama Rit, hein? Aza awa. Ah, ngai mama Rit nayebi te. Tokontinue tokos na tokos. Donc bokosama te, basala basala oyo bakosa oyo sala oyo ya chere bino bomonaka na kati, eza kolobela mingi te. Bomona na kati awa bastar nyonso, boya awa, bosepela, bozala déçus te, kitoko. Eugênio Bravo, assim vamos continuar, né? Estamos a continuar com a nossa inauguração. Vamos continuar aí dentro, como é que está quente. Ok, Angola Última Hora, estou a continuar de novo com minha entrevistada. Este momento, essa nem sou entrevistada sempre, é madrinha. Vamos ouvir o que a madrinha tem a dizer, estando aqui na inauguração da Mana Natália, por tudo que ele fez, essas coisas grandes. O que tens a dizer? Bon, ya liboso, nasepeli vraiment mingi komona mosala oyo esalami. Tozongisi na lokumu epa Nzambe. Et puis ya mibale, donc komona mosala oyo ndenge esalami, donc eza kaka volonté ya Nzambe. Alors nakomona mosala oyo, ngai nakosenga na bango, en tout cas ya liboso, faut basimba Yesu, mpo te soki lelo komona makambo oyo kosalama, seke eza na prix moko bapeyaki. Alors diable aza wana toujours permanent mpona kobebisa mpe kodétruire misala oyo ezali lokola lipamboli mpona vie ya bana na Nzambe. Alors mpo na ngai, na koyebisa bango, en tout cas bas'accroche toujours epa Nzambe, balemba te. Oyo eza ebandeli. Mpo na ngai, na kosopeli bango vraiment bafleur. Oyo eza œuvre ya liboso, esuka te, tomona susu ekende epanzana, ekende na bacommune ebele. Donc tomona, donc ngai na mposa na ngai babrille étoile na bango, vraiment babrille makambo. Nzambe afongola, fongola, fongola, donc nyonso eleka malamu. Naza na kondima mpe confiance. O que dá para notar é que o trabalho está a ser feito muito bem, tu a ver já as maquiagens e tudo. E também dá para ver que nem só um salão, também é um centro, não é isso? Sim. Um centro. Bon, mpona mosala, en tout cas mosala eza awa, eza vraiment mosala ezali. Motu nyonso aya, oyo akoya akobima awa ozala déçu te. Donc oyo mpe aza na mposa koapprendre, baya, eza centre ya formation, baya. Oyo mpe aza na posa ya donc biloko eza ebele awa ya kosomba, ya koteka, baya, Nzambe akosala ke. Ok, muito obrigado, muito obrigado. Vamos continuar porque está a dividir comida. Essa inauguração tem de comer, tem de beber. Vamos lá acompanhar. Me dá a imagem como é que está a ser servido o nosso petisco. Vamos comer um bocado de coisinhas aí. Davi. Davi. Tens o que a dizer, por estando aqui na inauguração da Natália? É, saíste do Preto Angola até aqui. O que é que tens a dizer? Ya, kombo na ngai Yolanda, nauti vraiment mosika Petre Angola ti awa. Donc eloko ememi ngai eza mosala. Donc awa vraiment na Minati na Natalia mosala vraiment botala kaka. Ba photo ezali nde nayaki baolakisa bino. Donc nayaki na ngai bien mais bamatisi lisusu. Donc bino moko kaka botala. Donc na Natalia vraiment maso mazali. Donc nyonso eza bien vraiment. Eloko kaka na osenga Nzambe kaka atia loboko na mosala ekee liboso mpo bato ya koto vraiment bakosepela pepe ya nini tala to na nyonso awa vraiment baza vraiment beni epa Natalia donc esengo naza yango ka yango wana donc awa vraiment tout va bien. Além de ser salão, também vimos também é um centro também de formação, não? Sim, awa vraiment ekuti ya kolobela eza te, boya kaka, nabengi bino nyonso boya, mpo so nalobi emonana ke nalobi, boya kaka bino nyonso, bino moko bokodecouvrir Natalia ndenge asalaka travail na ye. Muito obrigado, a senhora Vina, pessoal do Preto Angola saiu de lá, veio aqui e está a confirmar, olha, está toda bem gira, está a brilhar. Então vem, acompanhe, vem, vem mesmo, vem se inscrever, vem mesmo, nem de brincadeira, vem aqui, trabalho, estão a trabalhar mesmo, não é isso? É isso. Ok. Tudo vai bem. Funcionária daqui do Minati Biot. Então vamos ouvir como é que você se sente estando aqui contratada para poder trabalhar aqui. Sinto-me muito feliz de trabalhar aqui e gosto da minha patroa, ela é humilde, é muito fixe. Muito... O que é que você faz? Eu sou cabeleireira, faço o básico. Ok, muito obrigado, muito obrigado. E o que tens a dizer à sua patroa? Eu digo à minha patroa, desejo sucesso, força e tudo mais. Ok, muito obrigada. Estou com outra funcionária aqui, ela vai nos falar o que é que ela faz aqui diante da inauguração. Qual é o seu trabalho aqui neste salão? VIP. Donc ba oyo baza na posa komona oyo ekangi Benfica masolo ya patriota, ba oyo bakoboya yango ba bato mpe ya kosambwa. Donc Nzambe aza, so boye bomona loboko mosala eza ya makasi, so boye na domaine ya suki ya kokanga trans. A mãe trabalha em que área? Awa tobandaka 9 heures à 10 heures. Donc tokangaka suki nyonso de mau, shkama, fio fio. Mãe faz o quê? Eu faz tudo, oi aplicação de mão tudo, aqui trança, bailunda, so boye bomona pe loboko eza, bwana posa brèche, bwana posa kosala make-up, bomona pe musala, boya bomona musala nde mutu eloba, maboko nde mutu esala awa. Ok, muito obrigado mamãe. Muito obrigado, Angola Última Hora. A Tânia agradece a você que acompanha sempre Angola Última Hora. Assim começamos e terminamos com a participação, a inauguração deste salão, que também nem só salão, é um centro de formação. Você que fica em casa, que não tem nada a fazer, não perca tempo, vem aqui. O contrato vai estar aí debaixo. Ligue e vem até a eles, vem se inscrever. Assim terminamos com a nossa participação de todo o pessoal que nos acompanhou, todo o pessoal que está nos seguindo. Agradeço também para a irmã Natália que confiou a Angola à última hora. Você também que está em casa, quer fazer também esse tipo de coisa, comemorar, quer fazer isso, ligue para nós, Angola à última hora vai vir até assim, vamos estar em peso até o teu lugar. Ligue para nós, contato, o número está aí debaixo, ligue para nós, nós vamos estar até assim. Então, muito obrigado, Angola à última hora, dê mais agradecimento a todo o pessoal que acompanha Angola à última hora. Beijo, beijo, beijo grande para vocês. A Ruth também que deu confiança em nós, Ruth e Abel, muito obrigado pela vossa participação e pela vossa confiança em nós. Muito obrigado mesmo e beijo, beijo a todo o pessoal que me conhece, todo o pessoal, porque só citar nome, ai, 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 é coisa grande. Então, dê um beijo a todo o pessoal que me conhece. Quem sabe que você me conhece mesmo, amor, irmão, beijo de coração, amo muito vocês, adoro vocês. Beijo, beijo, beijo grande pra vocês. Angola, à última hora, estamos a trabalhar com Tânia Pedro Rei. Estou aí em peso, em peso, em peso mesmo. Estamos a trabalhar. Logo, logo estarei aí junto já convosco. Beijo, beijo, Angola, à última hora. Beijo.